Non, mais commission place bando raison comment déjà? À 100% te, mais 80% déjà combien? Pourtant ekoma place na posa ekoma. Peut-être nazali so na matete te, mpo musique ekenda bongo, musique ekenda bongo, nakozala so na matete te, okuta mpe na De Banza London TV. Mais koyemba de A à Z, nga no namona yango te, bana mpe na Fala yemba na anglais. Nzembo nini? Fala za chambre yemba na anglais. De A à Z. Pas de A à Z, mais yembi 60% anglais. Mais koyemba na anglais na koloba anglais, différence. Yo kokoma mpe texte moko na français, ono répéter na bando, oyemba mpe na français, eza te ke nayebi langa wana. De Banza London TV avec Debrino original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. De Mbanza London TV Original. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous. Que la lumière soit et la lumière fille, grâce à la lumière nde esalaka ya bino bato bozwa partout dans le monde, bozwa occasion ya kolanda ngai to ya kozwa ngai en clair 5 sur 5, toujours dans chaîne na bino DML TV Original. DML Original TV eza wana mpona kopesa bino information na temps réel. Tozalaka wana toujours na nsima actualité, pour actualité ndenge nde obligeaka biso plutôt mpona kopesa bino bainformation. Voilà, l'actualité eza wana. Naza na moko ya baartiste, artiste musicien, ye nde tokumbela masolo ya mokwalelo na ye. Aza jeune artiste, bango mpena nde bakokotisa biso soki tofandi na baboite, soki tofandi na baterrasse, toyoka bango. Aza artiste compositeur ya nzembo oyo babengi na nkombo ya Sondama. Sondama kala te, oyo ya bamama te, mais oyo ya bajeune nde tokokumbela masolo ya mokwalelo na ye. Ye nani? Skas Cavali nde na recevoir na mokwa lelo. Merci na Steven cameraman aza nsima caméra. Soki ofungola bato bazolanda partout dans le monde, bamona l'artiste Ses Cavali oyo nayambi na mokwa lelo. Bonjour et bienvenue. Bonjour, boni? Boni eza ya ngai pongani na receveur na plateau na ngai. Boni santé? Santé kitoko, santé eza très bien. Boni boulot? Boulot ekende nango bien, makambo tout, donc yango ekende vraiment bien. Na ngolo ya Nzambe. Ngolo ya Nzambe toujours, Nzambe kaka, so Nzambe te, maka trop. Voilà, tokobeta parcours na yo, tokobeta lelo Sondama eza carton ezobeta partout. D'abord toyeba parcours na yo, parce que ozalaki na King te, ozalaki na Londres. Tomoni oyo ebeta Sondama na kati ya King. Parcours na yo ti obanda musique ezalaki ndenge nini? Nga banda musique, na banda musique mwa kala, ta ba 2008. Oyo mpena eyebani na Londres, nayaka navanda boye, navanda bavie bagrand, barapaka barapa barapa, juste na vie te. Nga mpe mpona meka eloko, nakei na ndako, nazwi bic na papier, na bandi okoma na okoma kani barapaka, nakomi texte nanga, okomaka na okoma, ebimi libanda. Bayebisi nga: yo obimi na papier, onayebi te. Nga mpe na meka eloko moko boye, omeka banda obana, bandi orape ape bango ti babandi oganga mosiko na bacomprendre te yango nasali nini yango wana. À partir wana donc makambo epesamaka, bakomo bamemai nga studio, nabeti so na nga. Nga avai na Londres, navai na Edmonton, na Edmonton N9. Nga akoli vraiment wana, nakoli wana na mpe na master nanga na miso kuta acartonné Tion Wayne, Tion Wayne, donc acartonné, abetisa ba Davido, tobanda mpe na musique na bango. So na nini ya liboso obetaka nano to texte na nini ya liboso okoma? So nango liboso nabetaka featuring, ezalaka na F1, na F1 er r wana mpe bako renier F1 comme titre ezalaki Over There, wana ezalaka na anglais, Over There. Nabeta liboso ezalaka yango wana. Ti sikoyo makambo belekaka nde tosinya bacontrat, esimbaka te, balongola yango na YouTube. Mais towana loka radio na biso kuna, alors babenga yango SoundCloud. SoundCloud ti lelo ezalaka na SoundCloud, yaso na ba 187K baaudio kaka nde bato bayokaka. Ti sikoyo ezalaka kaka, eza Sas Cavali Boa featuring F1, Over There. Ezalaki rap? Ezalaki rap, ezalaki rap. Nga rap ayaki mpe na rap, barap. Après wana nabeteli mosu yanga moko, Sas Cavali Boa, Everything K. Yango mpe eza mpe kaka wana ti lelo eza nango. Tokoka mwa morceau? Nakoka mwa morceau ya oyo obeti wana, nayoki eza baanglais na meti eza. Oyo yanga moko banabanaka: pull up on A P K, hold up traffic, hold up traffic, up boys running unlimited breath, catching chef, my limited chef, GMG, what the F is that? Get money girls, you all look brass, look you're training, looking all tired. Alors message nini bande ovekile na kati? Message ezalaki? Na mwa message wana ezalaka na période ya camarade nanga moko. Tone na période aka oyi rap non, musique akanda. Orendre image, orendre hommage plutôt na nande hommage te lokwa. Naolobaka loka ah bato basali master yanga mabe, biso mpe kaka tolinga tozongisa, mais eza na ndenge ya musique quoi. Bon, eza lokola vengeance. Ah, bino boyaki bosali master nanga boye, un jour mpe bino boke place mosusu oyo ngai nazongisa te, mais bokotambola mpe place mosusu. Bato mosusu bazongisela bino yango. Ezalaki na bongo, ezalaki na sansa wana. Alors, retour na wana Kin, ntango ye Kin, c'était comment mpo ose lancer na musique na biso ya mangala awa, ya kobeta mpe mo bamorceau na ye? Cartonnier kuna naloba boye, bape bayebi yaki mobulu mobulu, mais kozwa koyeba langue eza kozala mayele te. Donc koyeba langue eza kozala mayele te. Bato navanda na bango balobaka lingala, mpe navanda na bango trop bafrançais, nakomozwazwa ndambu ndambu ti ekangami mpe nayebi te. Bakomisanga ah star, ah eza kine oyemba no na anglais, yokola mpe mwa lingala, okoma otya na batexte epesi mpe esu makambo. Donc ti ozonga kine, batexte toujours wanda okomaka na anglais? Okomaka na anglais, okoma lingala te. Nango nazala difficulté nango na banda wapi na suka, eyaka na anglais, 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 anglais. Oyebaka vraiment lingala te? Te, mais na palin yebi kaka bamare nde baza na Londres, bakoloba kavali yaka, get me that cup, lokola biso yaka so kopo wana alobi lingala na anglais, po amoyesa nga na ere na kopo te, po kopo ko comprendre te, mais so abi cup na comprendre te, I need to go get a cup, nazwi yango mpe na ye. Kavali moto aza wana na door, go open the door. Kavali moto aza na porte, kefongola porte. Donc mwa lingala, mwa anglais nde ezalaka. Alors, ntango oye na Kine, début na yo ya kokoma texte ya lingala ezalaki ndenge nini? Nani abandaki koencadre yo mpo koma na maîtrise ya kokoma texte ya lingala? Soki koencadre, c'est trop dire. Oyo bamusique ya lingala te, baredi ya misi mponga mpena mingi ata nayeki nayoka mingi baredi ya misi, nayoka mpena ye par rapport batexte na ye, namona apesaka message moko boya bien, nayoka mpena trop ye. Mais bapartir bakuna bafali oyokango batexte, mais ngai naza rappeur mpo nayebaka rappeur moko neti azalaka a te wapi ezalaka na aire wana, mais mingi nde nayokaka barappeur baza ebele, basala mpe makambo. Mais ntango nayaki makambo wana nayebana yango te, ngai nayebaka par exemple bafali, bawenge wana esi baza wana. Ah, bato nayeba mpena presque bango wana, bato bakokarto déjà ndenge baJB, baFerre Gola. Bango tout, bato basala makambo mwa kala, nayebi bango tout, nayebi bango tout, ah, baFerre, JB. Kote nini bando osepela na musique oyo ya rumba na biso? Bando osepela kote nini? Langue, langue oyebi te soki oyoka yango ya bien, nayebi yango, nayebi ndambu, mais salanga mwa bien nango balingala wana nde baoyemba. Soki so na kesi na bino, tokenda baboise, babar, bakoyoka mpena bato baoyemba moko, baoyemba ngo de ah nga mpe un jour nabeta elo mo boya boye, bato bando oyemba ngo mpe kaka boye po ya anglais, bando oyemba baocartonne, baoyemba na baocomprendre makambo baoloba te. Mais lingala mpena moto acomprendre ke te message eza boye, ozoloba boye, ozoloba boye. Po musique abe ezalaka message, faut pesa message, il faut oyeba mpe soki olingala bien, oyeba makambo nini oloba nde bato barecevoir yango, makambo wana tout. Nga mo mpena nasala baeffort wana, nayeba lingala, kokoma mpe nga moko, mpo kokoma ya lokola classe ya kokoma lettre, babana introduction, développement, après conclusion. Po kokoma mpe nasalaka effort wana, koma bongo, nasali intro, badéveloppe sujet na olobela, nasuka mpe na conclusion mo babangaka nde ezalaka. Ntango oyaki na Kine, bando okoma batexte ya rap na lingala? Oui, nazalaki so nakomi na anglais, nde nakoma na anglais, na traduire yango na lingala. Nakotuna neti oyo na lingala ezala ndeni sikoyo, lingala oyo pena ya makasi, lingala oyo te, lingala mpo oyo mosusu toloba, bayebisa yango eza yango so lingala na français, n'est-ce pas? Mosusu position babilo mobo ya bongo, natuna mpe, nakotuna mpe bacollègue nanga, bamars nanga, baedenga ah oyo elakisi nini te, oyo elakisi boye, ah bo oyo tinel oyo boye, to na comprendre yango yango, na bandi okoma na nganga moko, naza presque nakoma mpe so bato baza wana. Ntango nabeta instrumental mo mpe bapesanga mwa baide ka nde ezalaka, nazwa mpe baide mosusu epa bato, atesta kotana olobi no bien, me baloba yango boye te, loba yango boye kaka bongo, ti tobandi évolue mpe. Bon, ntango oyaki Kini, morceau no ya liboso obetaki to chan na yo obetaki ya liboso? Nayaki Kini, nabeti mpe bafete na bamasta nanga mosusu, ebetama nango mpe na ndenge bamatete. Non, fit te, oyo yo moko personnellement? Nga mo nabeta oyo nga moko mpena personnel, mpa so ndama ezalaka na anglais, mpo nga yembaka na anglais, naye Kini melo liboso mpe nabetaki ezalaka na anglais. Ezalaka na anglais, nabetango mpe na anglais, mais mo bato bayoka na bango, bayoka mpo succès eloko ya savon na ere wana, tozalaka na savon te, sikoyo bato bayoka bongo ne kaka na matete, bayokayoka na bango babiro na bacourage yanga. Musique na yo ezalaki mingi focalisé kaka na matete, na commune na yo ozala? Ezalaka mingi na matete, na matete mpena, matete nde moto etinga poite, mpo apo oyeba na libanda non, il faut baconfirme na place ovandaka wana, matete oni. Est ce que bando obeta mpe baconcert na babar, na baquartier? Wana kobeta wana ezalaka mwa différent, okepele pa DJ po beta boye, faut pesi mwa 10 dollars, 5 dollars. Ozali na bar, dit apesi yo micro, oza ko animer. Ba playback, oui, playback. Musique nyonso presque eza nonga playback. Biso eza nonga te po tya ba instrumental te. Soka ba playback. Musique ya poto eza bongo ya playback. Musique ya poto neti bobongo. Donc ozwaki idéologie wana, ozali na poto, memi yango ntina Kina. Nango nabeta playback, nakei botie nzembo na nga. So naza na instrumental, natie instrumental nango, rappe siko likolo nango, likolo ya instrumental wana naadenda. Ntango oyaki na Kini, bandoyoka mpe bapapi Mbavu oyo abeta. Bakotazo na poto ko na comprendre texte na beto na Kini, nayebi siko lingala bien, nakokoma makambo ya koloba. Mais na poto déjà natala yango na TV te, mpo kuna na chaîne te baolakisa, mais na YouTube na ndenge bafamille na congolais. En fait, bacongolais baanniversaire ezalaka, bamariage baobeta, bakobeta yango kotazo, naka kotazo. Bamarchand Dixon, oyoka bango? Congolais moko ando rappe. Nayoka kombo, mais soki nayebi nzembo wana, kosi nayebi nanga te, mais kombo baboyaka oyo oyoki te, kombo nayoka. Bebe Chanda, oyoka ye mpe? Bebe Rico, Bebe Rico. Okaka na Bebe Rico? Nayoka Bebe Rico, babeba na babina siko ntango na ye bayebisi nga akolaki, akenda so wapi, nayebaka. Azala mpe na poto na bino kuna. Vie privé nayebi te. Siko ntango ayaka lokola aleka na RTNC, nakotala émission boye, donc babiki ah mwa Bebe Chana, Bebe Chana, nini, Bebe Rico, nabi ah, nazongi bamo. Parce que bamusique na bango ndeti bapapi Mbavu, babebe Chanda, bamarchand Dixon, ozala mpe inspiré na bamusique na bango? Te, nga na inspiré na musique kana mpe makambo okoma nonga na oyeba na oyoka nango te, na inspiré te. Texte na bango, message bando véhiculé. Te, neti kotazo bina koya lokola bapomba, lokola bapomba bato makasi oyo neti nga nazwaka na nzembo wana. Mais Sondama mpe ekenda mpe lokola bongo. Sondama siko nga siko nde na change musique mpena ebanda nano matete, mais sikoyo nakomi mobimba nga change musique lokola na terme oyo koyemba lokola ne otili obi kiyanke, eza na kiyanke te, mais koyemba na baterme mobo eza te. Fo oyemba ke ah simba richesse keyeboma moto mpe bato babina te. Ozorappe, ozopesa message atake mobali mpo nga na ya pena, nga na pena oji balabala, na pena balabala, parce que napesa message abenga na chanza bamusike ebele matete. Ochanza bamusike ebele? Chanza bamusike. Ochanza yango wapi? Na matete? Yo musique ya Congo? Congo te, Congo eza monene. Ochanza musique nde ya matete? Ndenge aza a ena musicien moko te na Congo mobimba akorappe de A ti a Z na anglais. Anglais oyekola te, anglais mpena ya anglais aza te. Bamasi ebele batya bacoupe moko boye, babiloko moko baanglais, mais koyemba de A à Z, nga no namona yango te. Bana mpe. Fala ayemba na anglais. Nzembo nini? Fala aza na chambre, ayemba na anglais. De A à Z? Pas de A à Z, mais ayembi 60 anglais. Mais koyemba na anglais na koloba anglais, différence yo kokoma mpe texte moko na français, ono répéter na bando oyemba mpe na français, eza te ke nayebi langa wana. Nakoba kiswahili te, mokola sambe kiswahili na studio mpe nayembi. Alors c'était comment début aventure yango mpo obeta Sondama, ezalaki ndenge nini? Fanda nango to wana, staff ezalaka na bavie na VIP, donc ya na VIP kaka na matete, bato bayaka badrink, bato baye badrink, tomelaka badrink, yoyi kaka biso tokezona mpe trop, tozalaka na baya, toomela, toomela. Jour mosusu navanda na de collègue nanga, babi ah star nde tozalaka boye, mutualité ezalaka na mutualité te, ezalaka lokola écurie, 1500 faser ya swag, mais bon, vraiment bafaser. 1500, 1500, babi bien 1500 faser ya swag. La fois ya rime ya propre quoi, ya te oyo motu alalaka liba wana, bapalin mosu bakenda bafak, makambo ebele. Wana des collègues nanga mo boye wana, babi ah star, il faut beta biso ça, bapesanga bakombo so plus de 100 kombo na bite oyo so ndenge yango na obeta. Plus de 100 kombo oyo dédicace? Oyo nabwaka bango, soki nabwaka te lokola na sa nzembo nayembaka bango, nabi ah oyo esimba te. Bon, bakenda bapesa message na bacollègue mpe mosusu oyo bayebana na bango to po eza makambo ya titre, oyo azalaka boye, oyo azalaka bayepa na nga, baoki instrumental, babi te. Wana yo ozali na texte, ozali na nzembo na wana, naoyokaka instrumental na bakombo na bango, baye toyoka nano, bayoka nini oyo toyoka, bandi okomaka wana na lingala, naoto yango baidate, babi ah nayakini na banda ngo na banda depuis nakóma na Kinshasa, bapetite akin balela bafaser 6 me baluka kavala azorule na Ferrari, oka siko lingala wapi kikongo ti 6 me baluka, omonake balange ekota ekoti mo ebele sisi na kini musique ene ekula na tali na bi ah baya babi bien koyemba lichesse te, koyemba nini te, towana mposa nga na change lokola image ezalaka lokola écurie ke bato bazalaka bakulu na bayanki babundaka, na change siko image wana mpo na kala ya na nzembo moko te ya kiyanki oke na millionnaire, oyoka yango babeta yango te, oyo na kotana bede shok bakokangisa oyo musique nde. Nde ocite bakombo baka baplace moko. Wana babos ezala nango. Te, kocite bakombo ya basite wana te, ozosini baplace wana. Te, normalement bapesi mpe mbongo te wana na raison, mbongo moke, libanga moke. Avancé. Donc akokoma na nga baide ye bayelanga ezalaka. Refrain moko oyo eyebana na ndenge mama Indombe, association ekobetama awa na terrain na Matete na mama Indombe, tous les phaseurs boye ebele, biso awa 1500 nga bulletin. So nazwi kaka bako natia yango na kati, eza kochange image te. Boti bakobunda makambo ebele, bayebaka cri na bango yango wana, tali ba 1500 personnes ebele, bosangana, bosangana, boya 1500. Na change na wana, na tiango sikoyo refrain sondama idani ya kaka na studio. Yebi kaka ndenge ezala, tona bapolitere te, baya bakangi kangi kangi mwa bala ya komela na kokefuta kuna mpona bainstrumenta, makambo wana tu mpona sisa mbongo instrumenta pe te. Toke bamasa na nga, ye mpena ifo natanga nkombo ne Benji on the Beat. Toke pa Benji on the Beat, Benji azalaka wana, bato mosusu bazala na studio po tokenda briske, tokenda plus de 30 personnes. Ntango okenda plus de 30 personnes, so bango yo oyemba boye, kosala aventure te, makambo oyo loka baotya pression, baotya pression te, baye mpe tokoti na kati. Ntango soki tokoti na kati, tozalaki mo ebele libanda wana, batie instrumental, nakoma kaka, bato bandi obina, soki babina vie na nga mo bandi okita, aokita, aokita, sondama nga balaka sondama, soki ndenge obina ezokende mpe kaka bango na instrumental na bi te, oyo ekota na refrain, oyo ekota na refrain, oyo mpe na refrain nde yango. Natuni bango mpe bomoni yango nini yo oyo mpe ekotaka, ata bango nyonso baconfirme, plus de 30 personnes bandimi ke oyo ekota na refrain. Donc succès na yo, chan na yo, bato bapesa yo nde 1500 faser wana? Te, nga moto apesanga te. Mais kozwa bacri, kozwa danse, ozwi yango sur place? Kozala na bango eza bakomeli yo, yo oyelinga obi ke tous les phaseurs boye ebele, biso awa 1500, nga na se bosangana, bosangana, boya 1500. Esanga critère, nga moto moko apesanga eloko akoma texte oyo nakoma ti na nzembo, eza yanga basoutenir nga nde na studio, mwa bapoids, baforce nde ezalaka. Après kozwa sondama nde mona jeune wana azobina après? Jeune, attends, jeune te, collègue tozalaka na ndenge abina nana, nake mpe na studio mponga mpe nakoma batexte nga presque tout na studio. Nakomi na studio, nasala pas même 30 minutes, Benji azala na yebi, nabeta mpe sans casque, po omona obeta boye te, yo kuna yemba boye, esala boye, oyebi koquestionne bato ebele, moto ayoka ngo na ndenge na ye. Soki batya, ah, biso moto anglais wana biso na lingala boye, ndenge eloko esimba nango te. Nga na concentre kaka na bi te, nga nasalaka oyo nayebi, nango bakoma mpuye na ba eza nini yango nasala makambo bi te, botika nga nasala oyo nga nayebi. Tiki nga mpe batie nga mwa lese, bandi osala oyo nga nayebi, son mpe ebimi, kobima so ebima, staff mbo ezalaka, toye totiki yango. Premier jour babetisa bango, deuxième jour toya babeta yango boye, toyaka siko ebele mpo bafaze baza ebele, donc toya pene ebele, koyaka toya ebele, toyaki obina na danse, esili, etikali wana, oyo ayoki aye azwi, oyo aki apanzi, oyo apesi moto inte, ba DJ ka nde bazalaka panzani siko partout na Matete. Donc succès na tolobaka eza na Matete? Te, ebandaki na Matete. Ebandi na Matete nde esaliki. Ebandi na Matete, elo epanzi nga na esu makasi, nasali clip na tiango na YouTube mpo nga na producteur te, mais na chaîne nanga moko nayebini banorme musique ekendaka, ifo ozala na mwa chaîne na yo, bato babongaka mpe na chaîne nanga, natie, nasalaka audio ya pamba, natia yango, mais audio mpe, ah, ebeta mwa baka, ngai nasala clip, osala, nasali clip, natangaka komone Jemima Maongo na masa nanga mo boye mpe ya musicien, bazwi extrait wana, batia yango na TikTok, kotiaka, kotya na TikTok, bachallenge ebandi, nalalaka boye, nalamuka boye, plus de 7 quelques messages ya nini, bato bazo message nga, babikota kaka na TikTok, kota na TikTok, nyongo eza na TikTok, tala bato ebele basala bachallenge, bavie nanga Sankara likuta basali ya bachallenge, Sankara bini mamosuku na vai na bi te, makambo ebandi, il faut ozwa conscience, nabeta musique semaine elandi mission, akemba mo émission, koke mpe nakokende émission, moni baminga différent, lokola bayebi yo déjà, moto abeta sondama, tunanga mpe baquestion kaka nde ezalaka, à part non nakomi oyebake baoyoka yango partout, mpo nazali na motu moko azalaka na Équateur, ye aza na Équateur, aza na province, amessager, oh, moto amessager nga na TikTok: "Star, boni, oza bien? Nga aza ndeko no, naza na Équateur, oyoka sondama." Oh, ona Équateur oyoka sondama te, kuna mpe bainternet ezala, mpo nayebi nanga makambo nanga bulaka ndi, biso tozalaka na bainternet, eza mpe partout, barelation soki ekomo ya bato, mwana moto intel abengi yo: "Alo Kavali, tona posano na soirée moko boye, place intel, topesa monta boye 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 boye." Natali te. Okomi mpe na bacontrat. Est ce que Kavali oza na manager? Nana manager nanga, manager nanga privé, donc. Oza na producteur? Nana producteur te, nga mo producteur kaka kandi bino boye da biso, nakozwa naki nabeti mwa concert moko boye, nazwi mwa 1 2 francs, nabombi ndambu, yebi kaka na palais fante aza. Est ce que oyokaka mpe bajeune musicien lokola bayo oyo sifu na ntanga yo, obimi ya nini? Nga mpena. Kobima oyo so natie kaka awa te na mokili, ah, naumeli na ngai te ata na musique, na monde ya musique, na monde ya musique nabimi na nini? Bato ba génération na banani? Bato ba génération na nga, nga moko, mpo nga musique na nga nabeti eza musique na nga moko. Oh, certes, musique neza ya yo moko, mais génération na ba Innocent, ba génération na ba Gaz Mawete. Bango na ya na bakin wana Gaz auto gagner so nini, best of the best. Tozalaka ne pas vu na nga Dauphin Bula Matadi. Donc boza ba génération wana ntango auti ogagner ba 2018 wana auti ogagner, tozalaka na ye epa Dauphin Bula Matadi. Feki tobeta feti wana, autika libanda nde nayemba mo men nayeba nanga kin bien te. So nayebaka nanga nayebaki, ah, jeune auti ogagner, aza na production, so tobeti feti nga mpe. Boni epekisaki obeta feti te? Ah, nga mpena nakipa na nga babi te. Est ce que lelo ntango omonaka Gaz na yo, yo mo milobelaka nini? Aleki na makambo to oleki na makambo? Ah te, Gaz na minute oyo mwasa na nga mpe na minute oyo na ndenge ya misike, ntango oleka makambo ndenge ya misike na succès. Na succès aleki ko, oui, bien sûr, mpo nga avant sone bando cartonne boye déjà, banzembo ebeta déjà, bayokaka ye, oui, aleki. Amaîtrise mpe musique, abeta musique bien. Abeta mpe bien selon nga, abeta ne mpe bien. Biso oboyaka te, so eza bongo, eza bongo, toloba nga na moto ya nt. Bon, lelo ye obeti Sungama, Sungama carton ebeti partout. Nini soki epekisa lelo ke eluka ebobeta featuring oyo erataka liboso? Bato bachanzaka na vite. MCR wana azalaki pene nakomi na akomi boye te. Koluka eza nango problème te, mais nde tobeta musique boye, tokutana kaka. Ye mpa koluka nga te mpo na sur place avandi oyoka da Sondama, ata ye te, ata collègue mo da ayoka. Est ce que Sondama ekomi sur place bando raison okoma déjà? À 100% te, mais 80% déjà ekomi. Po ntango ekoma place wana, mposa ekoma, peut-être nazali so na matete te, mpo musique ekendaka bongo, musique ekendaka bongo. Nakozala so na matete te, okuta mpe na producteur moko boye ya bien, abi akavali nde eza boye, faut beta album boye boye boye, alongoli yo na place ovandaka, okovanda place no moko ya bien, place oyo bakitoko. Kava ntango batiaka be, tomonaka noko na moi eza marié, marié, obali trop jeune. Trop jeune. Obali kuta avoli ya mbongo asondama. Ouais, abala déjà avant ya mbongo asondama, mais pas musique. Tope na makambo mosusu tosalaka, tope na bafamille oyo balingaka biso, bayeda biso na mpe na makambo mosusu en privé, ona lobango eza. Balobaka artiste ntango obandi succès sika so obala ave ekangelo makambo. Nga ekanganga te, wana eza discipline nanga. Fo nabala, nabala mpe mpo nazalaki na ndenge bakino ayedanga mpe mingi na mwa moyen mo bemonanaki na aire na bi nde emonani boye, ekomonana mpe lisusu te. Na profite na temps oyo na honore madame nanga, moto abotelanga mwana nga kitoko, ba enjoy Kavali. Voilà. Acomprendre nga, vivre na biso mpe tozalaka bien. Ayebi ke nasi ezalaka déjà babina, mais ezalaka Sondama te. Bato babina deja, bakita na bango boye. Nga soki nakomisa yango Sondama, nga nde nakomisa yango Sondama. Nga mpe so nabina yango na makasi, omona ata na clip bato babinaka na eza bamutu mosusu obimisi no nzembo na danse, bato babina yango koleka nga. Soki eza bongo te, nga nde nabina yango kaka makasi. Après Sondama, ozoprépare sini? Nana oyo biso no esili te, ti avant le 25 ebima déjà, ti avant le 25 ebima. Le 25 ni décembre? Ah, décembre, il faut beta te. Oyebi bato ebele otanga bakombo na babetaka elo moko ekanga, babeta lisusu te. Nga so nga kozala bongo te, abilanga musique, donc nakokoma elo mpe nakobeta, il faut nasala eloko eleki ka Sona. Ezani oyo biso. Oyo biso. Pourquoi oyo biso? Oyo biso, biso totina mosika. Oyo biso a bato batiaka mwana oyo boye, yaka nza kosala nini, nakobeta mpe bayoka alonga wana oyo Kinshasa boye, mais oyo biso. Morceau mwa moke oyo biso okobeta ata mwa refrain. Eloko ebibi te. Mais le 25 ezaka mingi te. Bayiba Sondama kuda, bayibi na ntanga koma moto ayibi yango te. Na profite mpe kaka po a chaîne bato batala yango ntina poto. Ye peut-être aolinga asala yango mpo namonaka aza na makambo koleka nga, baka bambongo ebele, mais Sondama eza yanga mission tour oyo akobimisa yango après. Boyeba kaka ayibi eloko nanga, balinga bayiba yango, nayokayoka déjà beko abetibeti yango déjà, balinga babimisa yango na générique, mais Sondama eza yanga, nayibi mpe mbongo moko. Mais oyo osali clip na yango, bayiba yango ndenge? Nasali clip, bayibaka te. Yango nayebi kaka cri. Cri, bayebi kaka cri ya Sondama. Nayebi yango kasi, mais fozala verdict, bato bayebaka eza yo. Eza kofula motu te, eloko na yo bayibi yango, mpo ntanga kwa moto ayibi yango, eza kofula ye. Bato bayebele ata kobina file kuta babeta Sondama. Bina file. Bina file abeta Sona, tokutani mpe na bina file, me nga nakutani tosola makambo. Afine okashe na o po abeta. Kashe te, tosola makambo te, tokutana mpena, tokutani, nakenda, ezalaka ngai Bleni po ayeba ye jour Bleni Mopla Elia kuna, bazabola kuna na kati, bato nakenda wana bafaser na manager nanga mpe azalaka wana. Tokenda, yambi mpe biso bien, akosala jour nakotourne partir na clip ya Problème ya Love. Naye nazwa déjà bekoke mpe abeta bonga mpe na boule. Ah, tokotelaka ave par rapport yebi kaka nde ezalaka, akotala mpe ke ah, Kavali mpe moto abeta boye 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 boye, ye moto atunanga so namelakisi nini. Parce que so eza yanga, totunanga ndeni, atunanga so namelakisi nini. Tofanda mpe, vie awumela, osala makambo nde kaka nde ezalaka ndenge nakende mpo aza na ndule jour wana jino naye afinanga eloko moko boye, elemba wana. Qui a pris cachet, a pris cachet non par rapport à cri non d'Asie. Afino par rapport à cri non d'Asie. Transport carburant kaka nde na ye, mais tokenda ngo tosolola makambo ebele ya musique po azalaka na mwa labe naomona, ah, ndenge abete elo na peut-être olinga pa produit nga bando edenga yoyebi comme si otala na a mo batali makambo bato mosusu. Aza vie na ya Matete, amemaki oka entre, amemaki yango kaka entre vie na petit, azwi plan na yo, afini mwa moke. Yasalaka bongo mpo baya bafaser, bakendaka rep na ye, bamesana na ye, aeda mpe biso na makambo mosusu o bosala eloko moko bokoteli ve aide asala yango, mais eza yanga œuvre na nga mpe fana bénéficier na œuvre na nga. Fe aya na asola na yo. Ata kosola na nga, tata motu babiro na nga mongo nga kona koma boleko, baya nde bakenda batekele, bazwa mbongo. Mais abeta yango koteni koteni, abeta sundama. Oyokaka te. Côté nini? Ata na répétition na chaque jeudi, so yanga sisi baclôture na sondama, abeta tentententetente, abeta mpe Zephirin yanga eke rumba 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 rumba, na suka bo rechange e mama sondama bafazaka soki bagangi oyo bakeke eza yanga mpona te, abwaki bafazaka soki bagangi siko nga komo bule, ah, yango bavie na biso oyo mokili ya mystique yaki na ede loko afinanga. Selon nga, mutu esalaka totanga na classe, so azalaki na bolingo ya ofula nga atake eleki na ye, tant tobeta ngai, ah, pekisa nini, tobeti baoyo eza bien, tobeta no feti wana eza kofula yango. Mboka miso ezalaka mystique fort, neti ndenge libanda ngai nakobeta musique oyo bato ebele ta Banigérien nde baza batya na maboko, rem abimi abeti na oyo, oyo abimi abeti na oyo ya musique yango ezaka likolo par rapport ya biso. Oya biso bape baza ba Indien, bato ya Inde akoproduire nde mpe nga fila azangi mbongo aproduire nga te, ada na balaka na bakara na makambo na ye, avoyageaka wana eza nango normal. Tobela tovoa nga kuna voyage no kala. Liboso na ye. Baya voyage nga da na voyage. Onyata mikili liboso ya file. Mais tout le monde bayebi ntango obiki na uta poto na ye. Maga abeti yo 12, mais voyage liboso. Akenda poto na 2001, akenda poto ebele, bamusicien ebele akenda poto non siko bango bakende na musique. Kavala, est ce que oregretaka nango? Na regrete nini? Oregretaka nango nde oyoka abeta cha na yo, bosola na ye? Namona esalanga mpasi, apart na wana jour abeta na showbase, baya basololaka na kebe kuna nabeta e naoyebisa wana, nayebi te so eza bongo eselo makanisi na ngai fana beta lokola lever le rideau, ozongo balara moko bongo kuna temaka malara te na te no visibilité osondama nayoka na ebongo te nabi te naki ata mwa visibilité nakokuta mpe na motu moko boye esalanga bien kokende naoke boye e Kavali boye tokomi mpe près, tokomaka na sino boye, ye mo abengi, ah, musique na ebandi te, ayokaka Kavali aobeta solo. Omataki déjà na omataki na podium? Namata na podium te, na nsima bafini. Bafini basala ndenge nini? Bafini te, babi ah moye bobeta eso. Ye moko abenga yo leader, ye mobina. Abenganga te, nga sunga aza numéro na ye posi nakenda na paye, nazalaka na numéro na ye, nakomi ata deux fois arépondre mpe te po enregistre numéro na nga te, nandimi te enregistre numéro na nga po jour tokendanga ye napesanga ye, nga napesaki yanga te. Mais tata okenda na showbiz na abengaki ye to bastaff? Arno Wambi, Arno Wambi asololaka bien na biso, Arno mpena mutu na Arno ebiro nayaka bien na bafaser, peut-être abenganga te mpo na nga, mais mpona bafaser ka nde ezala apesa bango babillet, tokenda. Ntango nakenda kuna nyonso na mela tosomba na mbongo na biso. Omona, mais bato mosusu bakendaka kuna babia vraiment bakende bapesa so bacachet na bi te, totaka na mbongo te, nasala na mosala, peut-être mbongo baolinga bapesa yango mpe bapesa baartiste oyo babeta wana, nakozwa yango koleka mpe kaka wana so na beti po baprêtre mpe bayaka baconseiller, ayebani mpe na bato ebele basefreni yanga, bato ya mbongo baza wana e ve abetanga mpe na 12 oh wenge 12. Donc olingo mata podium. Nabati kutu te, biso nyonso ezalaki kaka ngo nde baartiste, ye aza na artiste mosusu azalaka na label na ye kutu na ye komona ngo nayebi nanga te, yanga abeta kobeta ninga abeta boye fina babi biso nyonso. Mais tala sikoyo na comprendre ezalaki tricage mpo après ntango abeti abengi artiste na sikoyo abengi yanga te po ani? Abengi artiste na mati abeti. Mais artiste kuta mati abeti moto aninga. Donc nti Wata pa mata abengi abeti bino, ozalaki wana? Wata kutango aleka nga aza na nga na vaya na nga goga, Wata kutango ya bouge sa wandoki afala koma mystique kokota Wata okota boke makambo echange. Wata wa motu naye kosoutenir frère na ye artiste ne esenga nde bongo nalela yango foto namoni yango atayaki esalanga bien, so bango tu bazala bongo. Fila bo soutenir ya fini yo? Ah, soutenir nga te. Parce que obengaka ye te, okomelaka ye te? Nga komela ye déjà, répondanga te. Nzambe mpe alalaka te, nasali clip nga mo makambo nanga ebandi oyo, parce que na obengela esuni. Mpo ere nazalaki na nzala, ata mikate baboyaka kopesa nga. So nakomi kolia nanga mwa basoso na nga, nazonga esi na mikate, nazonga te. Naokeka liboso, bon. Naokeka liboso mpo bato so beta musique ya bien lelo te, elobi te producteur amona moto asoutenir nga, azala kaka, azala kaka naa na kondima moto aya mpo Nzambe alala te. Étoile ebrilaka kaka, nga nana étoile na nga ebrile kaka mpo nabeti so na na kisi te. Esimbi. Simbi. Bolobaka kaka boye, ntango mosusu eloko eza. To makambo. Donc kisi eza discipline, discipline yango wana kisi. So otieke a naobeta so ndama video ebima, ngomela masanga te, neti mwasi ata nzela nanga, ata obala na kushe na nzela nanga te, mpona eza concentration. Eza yango wana makambo ebele, bamasanga, makambo ebele elongola baconcentration. Donc natie kaka discipline mpo ezalaka mpena discipline. Natia discipline, nasali mpe clip, nadepense mpe mbongo ebele mpo nasala clip, car oyo kutu na mata likolo ya kaka clip asondama, eza ya mission bina file. Moto ayaka ne master nanga mo bazalaka wana, clip eza wana. So otali bomo, napesa mission ne moko. Bina file ka soutenir. Asutenga na ndeni? Mais car yo apesa. Kaka yaka te mpo basala clip, kaka eleka na kaka monika matete toni plein. Ah, master babi, ah star, soki osali clip mo likolo ya kaka esala bien, babi pas mal ya baide, esala mpe bien. Même si kuta nyonga otie kaka na makoye kuna nde nini mise babata haine. Yo obima ye lokwa yo ne okoma na terrain moko boye ya faux. Te, nga na problème na ve te, nga na problème te. Motie kaka distance. Ngai neti epani ntango nazali na nzala, pesa yango eloo te, pesa yango eloo te. Sikoyo lelo mpe bato mosusu mpo azalaki na facilité osoutenir ngai koleka mokili mobimba. Ye kuta fa soni ebete na TikTok boye, so tobeta featuring, ata na bien abetaki, asaleli nga ata clip na ngai, nzembo na ngai moboye mosusu. Mais mpo nini tokomeli biso wana cri na ngai, wana cri na ngai kobeta? Yango Fifi Siwa, tosoli na WhatsApp, tosoli na WhatsApp bien. Ntango yo kaka asondama 12. Ah, ba 12 eza musique oyo abetaka mama 12 ba mutu na ye ti omona te. Pila aleka trop na émission ya Fifi Siwa, stono basola bien. Ah, nzele na yo mpe. Mais komela yebisa ye wana eza plan na ngai, faut solo na ngai. Voice ndenge aza bamona émission ayokana te pena Fifi Siwa na bi. Ah, omoni na ya mpo yo na fini wana, mutu na bofini nga arépondre mpe te. So ezalaki bongo, talinga arépondre atake journaliste, alinga aza mso amona kaka te moto ayaka epa na nga, mso apesa nga ba 100, 200. Nga aza nga na mbongo te, na nga na elo te, mso na ye napesi ka $10. Te, nga na bifa okomela yebisa file so ndama ya plan na ngai ave na tosolola. Eleka te, bave bakóma da boye, bana bakara, bana bambongo. Motu mosusu mpo oyeba achange, talaka nda bato baloba na bémission, okomprendre ke te moto azalaka boye, avivaka boye mpo musique ya bongo. Neti nga nature na nga ebele, so bazwi makambo na musique, baochange nga. Soki nakochange te mponga to moninga poto, lelo nakokima nanga te. Po uta na poto. Bo nakokima na kesani. Mais bango basouffra trop na musique, bana baorchestre bauti oyebana, mais yo bimi kaka dalenia, baomona ntango mosu oyebi, baomona lokola oyebi te, oza eloko oprouve bango te. Moto ayebi te, bango bayaka tokutana pa wana, wana bamusicien na ye bayebi ye, aza na bato na label ko bayebi te, bayebi musique te, babeta mpe na showbiz, oyoka mpe nake yayo ayebi musique, nga mpe nayebi ka ayebi na ye te. Mais osala nini? Nga so nabeti, moto akosepela na nga te, maloba te ke nayebi te, mpo naza rappeur, na rapaka. Donc natangi mpe musique kuna mwa moke, nga mpe natangi musique. Apart wana kotanga eza don, il faut kobotama nango, bafokisaka te. Neti file ayekola koyemba te, mais ayebani kaka koyemba mwa makambo na ye. Nga mpe siko rap eza yanga mpe neti nde nawaka mpe boye, style nanga eza Congo drill, eza yanga moko Congo drill. Donc drill eza ndeko nanga mpena, aza grand frère nanga, ndenge bafamille oyo ya mosika, mais ndeko nanga vraiment. Ayemba mpe fort. Ah, Oli Jonkoi ayemba mpe, aleka mpe na TV, azwa mpe car, ye azwa car koleka tous les émissions na kuna ye. Mpe nanga mpe azalaka nayembaka vie nakuta mwa mpe saka za calme ave bato ti balobaka tosola na ye, mais yebika nde ezala. So namoni président na oyebise boye, matongo omona président yango koloba ti maloba ezangaka ebele, ezalaka ekenda bongo. Mais tokoma okoma na biso na suka. S'il faut laisser un message na bato bakolanda yo, message nini okopesa? Nga aza artiste na bino, bosoutenir ngaka. So ndama eza wana, eza deya na internet, eza partout, botélécharge yango, esalanga bien. Bato mpe bamoni ke bakoyede nga, baproduire nga, mpo makambo eza nango mosapi moko esokola elongi te. Motu tu bamoni ke aza na bamoyen, mpo nga aza na bamoyen te, na bamoyen te. Mosala eza makasi, nga mpe nabetela yango tolo mpo na travaillaka dire chaque jour. Nayoka bainstrumental na mpe nayokaka bainstrumental nanga, naokoma banga batexte. Nesi nakozwa mpe producteur ngo yebisingake star nde eza boye, dans 3 mois faut beta album ya 25 chanson. Nakobeta, nakobeta, nakobeta mpo nakomaka déjà. Nalinga naza d'après makambo ekoya mpe boza nyonso ko prêt, tolali. Voilà. Oloba ngo na shit salutation na mbote bato balanda mokalelo. Donc bambote na ngai napesi na Nzambe merci na makasi oyo apesi biso nga namuseli biso nde mpe tokutani boye. Merci d'abord na yo ndongo yambi nga, esali nga mpe opesi nga ata na defile makambo ezali na motema mpo na ye bato bakotala yango partout. Napesi mbote na mama Geneviève Anna Mikanda Saku, Joceline Saku Mankoko, Divine Ngonzo Saku, Mariana Safalani Kavali, mwana wana kobosana ete Ryan Joy Kavali, Jordi Kondi, Maître Kata Fumbwa, Maître Patron, 1500 Fazer Assoir, équipe nationale, Maître Loboko, Sina, Marose Mabaya, grand prêtre mère, hey, yo nakobosa Marose Mabaya te, ezalanga mingi. Veliba aza déjà wana te, wana déjà av mwenso aza wana, mwenso aza wana. Baleki ebele. Ebele na makambo Jordi Kondi, omasa Jordi Kondi baza wana. Ba Isaac, merci beaucoup, merci Isaac Mayelos, Jésus, Jésus. Base ya deuxième émission bwaka bango. Un grand merci na bino batutu bokolanda biso partout. Oyo bozwa occasion olanda traité kitoko oyo nasali bino na mokwa lelo. Baquestion ezalaki ya ngai, baréponse ezalaki ya Kavali, artiste oyo nayambaki. Botenir biso plutôt rigueur te, eza mosala nasali kaka ndenge ezalaka. Rendez-vous toujours awa na DML TV original, nazalaka wana mpona kosalela bino mosala kitoko. Voilà, tokutana à la prochaine. Merci, bye, ciao. S'abonner mpe na chaîne na biso oyo. Demel Demel TV TV original.